Mokolo ya Yambo. Ebandeli. Nsaombe alingaki mokili mingi yango wana pesa kimwana yese moko po ete moto nyonso akondimela ye akufate kasi azwa bomo ya seko. Nzaombe atindaki mwana ye na mokili akatila bato etumbu te kasi abikisa bango. Lelo yo bato mingi bazali kolanda Yezu. Mikanda mine ya sango malamu ezali kolakisa ebandeli ya bomoi ya Mokristo. Ekomami na mwa bokeseni, kasi lisolo oyo ezwami penza na mokanda ya Luka. Ndenge nini Nzambe alakisaka bolingo na ye mpona bato ya mokili? Mpona nini Nzambe atindaki mwana na ye na mokili?